Donc bakombo wana yo ozotanga, bakombo ezalaka na originalité ya nzembo wana, Batiko Sekadima. Mais nzembo uti oyemba liboso, nga mpe, bon, nga mpe nalobaki yango awa, nga mpe na mwana Bandala, toyebi nde ezalaki nzembo moko ya Bibiche Lumingwa, eh, sere na biso azalaki na Lubaki awa. Merci, merci. Wana ele na chant Bibiche nde ya plan ekotaka kwa mina kupenda sana weyo bibi wangu Bibishe Lumingu ye motema mpe mabanzo nanga epai na yo, zonga Bibishe, koko e akozela yo. Koko Salumu, grand soliste ya mouvement, ye wana ti lelo abosaka na Herve. Ah, oyebi ke makambo oyo sikoyo na banyonso wana esalema wana pena, oyebisa biso penaki ata na kuzu pena Ferre abeta tour te, banini, ah, big wata, mwa eloko ya moke yango oyo, banini, eloko te. Ah, masolo nde danger, masolo nde boma na mboka yango oyo. Eh, masolo nde boma mboka do bana Kini ya misu balaki diba mpo ya na bato misusu mpe babulaka keno naliaka nanga ba 1000 bal na ndenge nanga na kuzu nakosa bato. Non, Hervé pena, bon, à vrai dire, nakoloba na Maison Mère, ntango akende Maison Mère, kokangama na ye ekomai na mpasi. Mais na mutu nasala mpe mwa effort na nga po soit disant ndenge elobamaka ke soki deya moto azwi yo, folanda ye. Nasala mpe effort wana, mais nasanta ke kilo ya danger quoi, kilo ya danger po ti aza wana na vie na ye, eza famille na ye te moto elakisa ye ndule. Donc eza mpena ke na océan mai ma respect na kati ya Rumba de Jeune, bacadre bacadre na koganga te fo boye po ya na bakati mosusu maya te oloba ngo boya te, akoma deya père de famille. Boma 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 kaka. Famille, donc responsable ya monene na kati ya mboka oyo na ndule. Donc babiloko mosusu, donc motu fo akola ye moke. Non, nauta kote mo boye, donc ya teke mare abote nga na bimbaka mo Hervé Ferre. Donc seke nazwaki enseignement, encadrement kote mo boye. Donc funa azalaka mpe reconnaissant mpa bato wana, ata baye koluka yo te, mais yo mpo kobule mpo bino okomona bajeep bapala danger. Biso toyaka na Sulemange, place esala bamasolo, babob Jamusket bana yango oyo. Donc nzeta manga ngo yango oyo, bapeti Olivier lelo bana baMaison Mère bayebi masolo Rumba de Jeune tepesa bango nzela. Na Olivier lisusu. Olivier komona le Bangladen na Rumba de Jeune. Océan de Bal. Madova, petit nanga Guilherme Madova, voix olympique na Viva la Musica, soliste ya Viva Zamba, soliste ya Rumba de Jeune. Ah, Océan de Musket ngam nazwa Bob Jamusket na palais na maboko ya mama Ndingari oyo asala film ya La Vie est belle, Koko Bar na ye aboti mama na Bob Jamusket. Nazwa ye na esa mare na okombisa musicien, mare atelemelanga fort. Mais lelo Bob Jamusket musicien ti boyoka baviva ebeta bo nanga nga mouvement tu bana baplan na nga. Océan, mais zwa mpe nga komisanga mpe nduliste te. Océan, ata yo moko vraiment ozozwa babob Jamusket, ozozwa bato ebele, eh? Sikoyo nalobi, eh? Na bato wana nyonso tu oyo baleka wana, bamasa na ngai nani, Dole Masengi, ba donc bakombo ebele ebele oyo ocité wana, ata moko na kati na bango abeta tour oyo okotanga kombo obi à part un tel nde asala boye? Bien ke tolobela mpe sur bango na prochaine émission, hein? Chers internautes, bocomprendre kaka ke lelo toyaki mingimingi nde Ferre Gola, mais na mwa moke kaka toluka totriche, tobenda mpe bocomprendre motu oyo toza, toza na ye aza nani mpe asala nini na kati ya musique congolaise. Donc acontribua parce que apesa mwa ligne na bamusicien ebele oyo bino moko boyoki bakombo etangami awa ya kosamba eza te, hein? Papa Edo na asi ozolanda yo moko, ozocomprendre. Talibo Talima, grand frère propre, je crois bien ozo comprendre, ozoyoka masolo yango ya ndule mpe ya bamusicien na biso misusu oyo toyokaka bakombo babisika bauta nyonso tu oyo bozwa yango kaka toujours na EHP Media, EHP Media. Donc bino moko nde kaka boyebi site ya makasi, basoda mpena baza ya gt mpe tokokɔta lisusu to faire découvrir bino baplace ebele ebele ya bamusicien tu boyebi ya bakombo. Eza kaka te toke tosolola na musicien, mais toke na basource na bango. Donc mikolo oyo bomonaka basérie ya baaffaire oyo, musicien moko boye kombo ya danger, eh, ndeko wana mpe mosusu, l'autre là, tozala bocomprendre mpena. Donc masolo tobeta babisika nyonso, mais bowela te, bokee baplace bouta, bokee bofina mpo basolola basolola kilo, eh. Donc tozongi lisusu na Océan de Bal. Océan, tozalaki otuna bamusicien yango nyonso tu baleka wana, bakombo ya badanger wana oyo, nani okotombola mosapi ke ah, bamusicien na nga tu wana to bamusicien tu oyo totravailla na bango, à part un tel? Nde azongaka heure moko boye, ah Big Wata, ah nini boye esalemaka, amonani mpe su na palais oyo. Bon, Hervé, Hervé akozala bon entourage ya bien te. Donc kote wana bena mokili elobaka, nayokaka mpe nga nazwa temps te ya kofanda na ye mpena boye, tosolola na ye parcours na ye. Océan, na sentir eloko moko na réponse na yo oyo, olingaka petit na yo wana fort, eh? Eh? Emonani mpena kolingaki fort. Très fort, parce que eza hasard te quoi, eza hasard te. Otravaille na motu moko boye, opesi batechnique, basystème de jeu ya champ. Lelo mpe chance sourire à partir ya Wenge, bacomprendre ke bapetits wana boulot ya danger, po bula Wenge ale bapanzanga, bapanza mouvement, mais bala na retard. Bozwi racine ya na mai, bozwi essence, bosopi. Donc moyen na zika eza te. Lelo mpena Wenge ratanga yango wana, parce nga aza mai, ata obwaka essence, donc ozika te. Océan de Bal, obeti eloko moko, olobi ke Ferre Gola aza mabe te mpo aza moto oyo ovanda na ye. En tout cas, chair de poule, yoka ndeko na yo atalisi mpena ayebi yo mpe avanda na yo, acomprendre ke yo oza mabe te. Mais ntango mosusu bato oyo bazala nzinga-nzinga na yo, bato ebele balelaka na affaire wana. Ah, mopanzi ya Ferre, banini bakalaka, bazokale sikoyo mpona intérêt nini? Occasion yango oyo, Océan de Bal, meka kopesa Ferre Gola message oyo oza nango mposa ya oyebisa ye, sans pourtant oleka pembeni ya bato wana. Bon, message eza kaka: Hervé Gola, leki ya Thierry Gola, leki ya Orly Gola, onga nde nayebi histoire. Donc conseil na apesa ye kaka: mokili eza mopepe, elenge oyo toyokaka ya mopepe. So ezoya, so emo eza makasi, so mopepe ye motu to ayokaka sentiment. Alors faut partager, faut partager, faut partager mwa mokie na baye oyo yo souffra na bango mpo na kati ya vie na ye ya parcours ya musique. Donc motu lokwa ngai, Océan Mai ma respect, toza de te, toya mibale te, trois te na kati ya parcours ya vie na ye oyo batia minake non ba 80% mpona bulo. Lelo bachéri ya danger bama olanda ye, babralime ezolanda ye, bapesi bambongo. Nga damaka lar wana te, babiro wana bandinga-ndinga na yo baliaka, nga naliaka te. Bango bapesa bavocal te, bapesa bachante. Preuve ane toyokanaki no malamu, yolobaki tokobalana. Lelo banguna banzembo oyo nalia combien? Nalia rien. Mais wa banko aza innocent, obetela wa banko aza innocent, Hervé. Donc un mozonga na mutu ke non, baœuvre ya vie wana natika yango. Nga na lifuti na ngai, nasengi nango bamillion te, valorisation. Il faut ovaloriser Océan Mai ma respect, Hervé. Ndenge nga nazwa te osala sacrifice, okanga banzala, osisa baparcelle tout ya osenga mpo nga na otodame vi wana, obosani yango mpo ozolala na climatiseur, otama bajeep baclim. Me nga naaka na makolo, me makolo lobi mpe nga akotambola na train, nasomba train na nga mpo eza vie. Lobi mpe nakopeya avion, eza vie, oyebi yango. Donc moto abandaka na zéro, azokóma na 1 d. Donc conseil na opesa Hervé Gola, bana mikili boolanda nga, eza deux personnes te. Nalongoli masque, Océan eyo, grand guerrier ya ndule na kati ya Congo oyo bagrand mouvement eyebi, Koffi Olomide ayebi, Jiba ayebi, Wera ayebi, ya kosamba te. Ntanga na okemba na yo, bango baalaka te. Donc conseil na opesa yo, nasengi yo bamillion te. Susi na ngai alaka valorize nga ndenge nga na valorizaka yo ere ya likemba. Sikoyo okoma na bozwi, funa banda kolanda ko na barep na yo na bandule, c'est pas la peine. Osoda nga mpe na obose, oyebi ke natika na champ de bataille na okemba. Nasengi yo bamillion te, nasengi yo valeur. Valorize nga, valorize Rumba de Jeune, ezala bien plus mieux ke oyo na lar pato oyo na 10 000 $, ebongisa nga na famille na nga te. Donc oyo mpena nga nasengi yo yango wana. Boule nga, valoriser nga ndenge nga na valoriser yo na tango ya pasi. Yango wana pena liloba na ngai. Merci chers internautes, en tout cas vous avez compris oyo ezalaki message ya Ocean de Bal, Ocean de Bal oyo tolobelaki bino na début ya émission oyo azali euh, pilier penza ya musique pena na kati ya mboka oyo pe na kati ya bandal ya osakana te. Donc oyo ayebi ye te na bandal en tout cas ndenge kaka Kinshasa ekomi oloba lelo sala mokili na yo eh, nalobeli yango Ocean donc soki olobi oyebi Ocean te sala mokili na yo. Ocean de Bal Parcours eza pena ya kosakana te oyo ba musiciens ebele bele ba bimi awa donc preuve en est hein ata ba Dolin Masengi Dolin Masengi place oza na mikili na pesi yo mbote oyebi ke oyo mutu na yo donc ba mbote ya trop mais toyebi ke Dolin Masengi abima place oyo place na bango ba banda ko repeter eza place oyo nga na vandi ba chez ba Ferre Gola ba Dolin Masengi ba Olivier Donc voilà. En tout cas, ezalaki plaisir na biso kozala na bino na journée ya lelo. Toyaki kokutana na Ocean de Bal, tozotanga tanga kombo po bo comprendre yango kaka. Topesi mbote lisusu kuna na, na, na Londres na mama Isa Temo, mama Isa Temo, mama na Rachel, mama na Daniel, mama na Isaac. Topesi yo ba mbote ya trop, topesi mbote na mama Brigitte Mvemba. Ah, Allemagne nde na maboko na yo quoi. Mère toyebi, toza kaka. Eh, toyokaki dejà sango pe toza kaka. Alors topesi pe mama na biso moko eh, mama sociale ye moko ayebi. Voilà. Edo Amani production EHP Media eloko ya makasi, site ya makasi. Oboyi sa mokili na yo di. Yo nani? Oboya yo nani? Hein? Alors tozalaki na Ocean de Bal oyo tosololaki na ye lelo, vous avez compris. Ferre Gola Ocean de Bal apesi message, je suis sur que soki yo olandi te bato oyo bazalaka pembeni na yo bakolanda bakoyebisa yo. Meka kosolola na, na ndeko na yo Ocean de Bal alobi pe tireur d'elite ezoya. Donc sans plus tarder tokomi na suka emission na biso. Merci na bino nyoso tout bozwaki temps ya kolanda biso. Ah, Ocean de Bal aza quand même na bato mibale misato ya kopesa mbote. Uh, pesa mbote na bato no me nayebi kozangisa mutu na yo Bibiche Lumingu te. Bon, talaka nga aza monde entier ya Panama, Bruxelles, Londres, neti na Londres, Sego Makoso Bwange, eh, ba Juju Mwanga na Paris ba Ali, ba Gangere, ba Popol Yembi, ba Dadi Korum, na pe na DT na nga awa Djibril Makoso Bwange, eh, donc ah, ba CG Brito ba Ali José Brito, seke seke ya méchant ya kanda, tireur d'élite ezoya bana Kin, bana Poto, une balle dans la chambre. Donc ta kaka mai munene asala bord parce que boyokaka ba masta mais na ba plan na nga pe siko nga mo sikoyo chantier pena evide bientôt bozwa ba image ya danger tireur d'élite une balle dans la chambre vose nous te manera. Merci euh, ezalaki réel plaisir ya biso kozala na bino ensemble na pokwa na journée ya lelo pona kolakisa bino Océan de balle alobi euh, balle de balle euh, une balle dans la chambre tireur d'élite ezoya naza sir kuna na kati toomona ba Ferre Gola mosusu toomona ba Olivier mosusu toomona ba bato ebele ebele oyo ba Jamusket mosusu bongo tolandi euh, mbala nsima na émission ya nsima ciao. Sous le mangue père pe ye wana père na nga abima pe na image mwa dimi ba comprendre que non kolo histoire ye wana papa mboma ah kolo histoire pa tous 40 kala te bakoya ba comprendre bango ba ba disciple na ngai. Mais Big Wata jour mosusu toya pena toya otala toya otala.